Mabanga batie boye, bafandi koto batie libaya, donc baotangisa Lumumba bien ndenge nini? Yazomona Lumumba lokola mutu moko ya kosala test chez bango na makelele to anikelaka Fally caleçon. Donc faut siko bete pena fimbu nazosenga papa Constant Mutamba na famille ya Lumumba, po Lumumba a grand personnalité. Aza grand personnalité na mboka oyo, ata totie bakwiti, ata dollar ematie ekomi lokola soki évasion. Lumumba bajo wana ba bato moko boye, donc tosalelaka esprit na ye. Ba révolutionnaire tout. On comprend? Donc bayebaka ba faire gola ba révolution, ba se révolter na ba musique ya mboka oyo pona kokima ba PDD. On comprend? Donc yango wana petit azo mériter pena peine de mort. Abi ayembi koko na bango, Lumumba eza koko na bango. Lumumba aza mongo te, Lumumba amutetela. Alinga kosa bato la bana mikie. Ye mwana moke masoko na sokoli bien te ya. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala ba film ya bien, otala ba émission ya bien. Kin France Télévision nde makambo. Chaîne moko ya kanda. Aïe aïe aïe. Balobi biso toloba mingi te. Mosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV et pas Yannick Wenge be. Yannick Yannick Wenge yonde makambo. Wenge béton. Doit s'abonner kuna kuna boyoka masolo tu ya politique, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo zongi pa ba congolais. Yannick Wenge yonde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo. Ya, madeso bana continue. Donc eza ba biloko oyo tozo cumuler na mboka, donc moyen to kipe ba makambo na bango eza te. O nana alati caleçon ya joli bébé etali biso te. Po eza ba biloko oyo tango ba banda kosala, ba pekisaka moto alinga kende, mais aussi déjà outil. Donc mawa trop. Tango bozwi bopesi moto aliboma visa, afinga bato. Boyeba te ke moko mosusu mesure de grâce pe ko ya Nzambe pe kosalela ye. Amoni clair. Nde ya bopetso wana aza na ba plan ebele oyo ayebi. Ya solo. Donc akosanzaka ba plan ebele. Donc soki ana tindiki ye lisu na bi yo na mekie ka moke omona kotindika ba plan. Donc tokolanda ye tse. Déjà, déjà nyonso wana po directeur na bango apekisi bango ba mafinga, omoni ke ba mafinga ba tie na se. Directeur to président? Eh, directeur, tomona vidéo directeur na bango. Moto banda filmer président. Ya solo. Directeur nda azala président. Oyo nda banda filmer mutu nde directeur. Président nda filmer directeur. Donc président nde bazo filmer pas directeur. Ezalaki bongo. Ya solo. Pour jamais na mona DG Mpolo osa makambo na ye to azo gangela ba bogard de la presse to ba gouve le Gaulois. Mbala moko na mona ke ya Gola banda filmer. C'est que oteki mpifo. Ndenge pina ya logique. Hein? Ya lola président Facha comment filmer Vital Kamerhe. Eza nini? Nayebi te, comprenez mon émotion, allez-y comprendre. Donc eza ba biloko moko boye. Orchestre neza ya falite. Bon to loba nini? Tant moto azo zwa décision likolo ya moto. Ou soit vous êtes ensemble, ou soit vous êtes couplés, ou soit vous êtes les jumeaux. On a évité. Nga na sali œuvre d'esprit na nga boye, ne ba wazalendo bazali ba Djikembi, ya ba Réel Mobutu, ba Richi Kiala, ba Tony Kiala, ba gâté, ba gâté Japon. Na oye pena bouan wazalendo apesa mot d'ordre. Na na otelemela ngai. Nta otelemela ngai azate po babika, ah, oh, et endroit. Tina kati ya léopard nde tozalaki bongo. Nazalaki ngam na kotisa couleur na makambo. Nakuta baya ya baolela Niarcos, mwindu pembe, mwindu pembe. Siko ngam moko Niarcos ve na biso mwanda. On comprend? Nakolela lela ete matanga se sila. Réveille toi mbamona na ba vert na kotisa ba couleur na pesi elengi. Voilà, merci beaucoup Madeso Abana toto mona elo mon petit Fally asali. Et comme ma problème qui a yembi sentiment boma so Lumumba koto fondation Lumumba batomboki par rapport ya nzembo wana na ebité yo aux artistes comme on ndeko petit Fally asali loko wana mais bato balobi azo manquer mémoire ya Lumumba. Te moni ba bato mususu au moins tant tokola wana Kisasa ba bilo mususu toyebaka na biso bango te. Nde petit wana ye aye Kisasa ya temps ya enfin ya fin ya Kabila le fils Raïs. Donc aza ku rien à voir po na ba école na bango kuna na mboka na ndimi te ke bazata na livre. O ba ko tangisa Lumumba. Répétez ça. Baza na livre te na kati ya ba école wana ba Suède kuna na ba Inongo na Intela kuna po ba fanda wana ko sumba no ya malunga te. Baza na na wesa fence qui bouge. Donc fence qui bouge olongwe. Fence qui bouge. Eh fence poso vandi wana ezongela yo. Fence qui bouge. D'abord tanga na école mo ba zubde mabanga ba tie boye. Ba fandi koto ba tie libaya. Donc baotangisa Lumumba bien ndenge nini? Yazomona Lumumba lokola mutu moko ya kosala test chez bango na makelele to anikelaka Fally caleçon. Donc faut siko babete mpena fimbu. Nazosenga papa Constant Mutamba na famille ya Lumumba, mpo Lumumba a grand personnalité, aza grand personnalité na mboka oyo. Ata totie bakwiti, ata dollar emati, ekomi lokola soki évasion, Lumumba bajo wana ba bato moko boye. Donc tosalelaka esprit na ye, barévolutionnaire tout ye moto alingaka te. Donc barévolutionnaire babima, alingaka te mundele anyokola biso. Donc ayebaka da un jour bamadeso ya bana bakoya, bagrand révolutionnaire na makambo ya sape, on comprend. Donc bayebaka baFerre Gola bakose révolter na bamusique ya mboka oyo mpona kokima bapididi, on comprend. Donc yango wana petit azomérite mpena peine de mort. Abi ayembi koko na bango, Lumumba eza koko na bango. Lumumba aza mongo te. Lumumba amutetela, alingi akosa bato loa bana mike. Ye mwana moke, masoko na akosokoli bien te, ya kokosa banani ana mwana moke. Donc mwana nanga mpe nakobeta no lisolo na ye te, mpo awuti ne bavillage na okuta asokwami bien te, aza na mauvaise haleine. Moto akokende poto maa na mauvaise haleine. Donc moto abongo, donc faut bakanga ye, babeta ye bafimbu, donc basakage ye, bahumilie ye. Bakutu moto abandi carrière na ye. Na bandi aoyemba nini? Ye mwana wana aoyemba nini? Alo azwezwe yo mona poto basepelaka ne mpo baoluka ndenge nini basomba ye, batia ye na cage. Bamona elwa gorille moko akima, akoma siko kose transforme mutu. Opeti wana vilain, a vrai vilain. Petit Fally. Faut kobeta ye fimbu mpena sévèrement. Donc ozongisa kaka na mboka na bango. Donc olinga ye mpena kosalela ye passeport. Na leta nini? Na leta na osenga yango da na osenga ti papa na biso Constant Mutamba. Omoni, moto tu asalaka lisumu akofuta mpe masumu na ye. Mwana nde alobaki bongo, azomérite bafimbu ya ebele, azomérite mpena bongo acomprendre mpena, mpo lobi ameka ata na badaniel Bumba te, ameka ata na baevala Bumba te, ozo comprendre, ata bamaliki nzila ameka te, badani nzila ameka te, ocomprendre. Po faut azwa mpena sévèrement mpena lokutu ya bien. Ata baridi boyoko ntango bakoya na mboka papa possible, bakocomprendre mpena keno mosala esalamaki. Voilà, madeso ya bana, Ferre Gola lelo azo préparé donc U Arena. Donc mais bato baoloba Ferre azalaka toujours matambe na ye na nsima ya mwamba Fally. Fally soki aleki boye mpe Ferre ozoluka aleka. Fally asali boye, Ferre mpo komoluka asala. Ezalaka nini? Te, Fally papa bango aza maçon te to menuisier te. Sala wana ya batata na Fally te. Yo moko tokobeta na sala Ipupa, tobeta na sala Ipupa te, ya sala bato ya mindele. Ezalaka ji babeti Wer, abeti même salle, papa ye babeti, Kofi abeti. Bato baloba makambo wana, ngai yango mona abengaka bao bapede, po baza mayele te. Bato bao raisonne awa, bango bamo raisonne na nsima, ocomprendre. Pourtant bolobaka esala olanda siko awa, Fally olinga abeta Palais du Peuple mpo loloba ni alandi Ferre. Se biso mpe toloba Fally alandi Ferre. Festigola, ocomprendre. Donc eza babiloko moko boye, bazoba kaka nde bazwaka temps ya kofanda basala analyse ya genre wana. Ferre Gola, vente na ye omona nde bato tu bamona wana internet mpe ntango obeta musique wana etikala, tozala ngo na bacombo, tozala nango, tokoyoka ngo ntina baéglise, ocomprendre, tokoyoka ngo par-ci par-là e etikala. Mais sikoyo ya mwana wana makelele, oyoka ngo wapi? Sold out nango etekama te, barideau ezalaka en rendez-vous. Donc osanti rideau eye, bato baye mpe rideau eye libanda nango pupupu, basoda mboka, babeau frère, babokilo bakokengela mwasi na bango. Omoni te lobi Macron atangi nkombo ya Fally na discours? Omoni te Fally mpe lobi asepelisaki bato na festival ezalaki? Atangi nkombo na ye? Yo kotanga nkombo na ye, soki basuka kutu mbetu moko bongo nkombo. Répétez ça. So basuka mbetu moko bongo nkombo, ayebi nkombo na ye, ayebi ya mboka, ayebi ya féminine, ayebi ya masculine, bayebani. O bona na koboya nga namona bango na Bandal. Aza niveau mo likolo, Fally ya niveau. Wana niveau wana siko biso obona biso baniveau wana. Bwemba banda osola na baomar bongo, yo moni andoko olobela ngo. Bwemba akenda komona ntina baprésident oyo ya mboka oyo nini oyo, Bengazi, na mboka yango yaka na Bengazi, nkombo ya président yango ekozonga. Bwemba okende ti Bengazi, asola na bango, asola na banelson Mandela. Yo mona banda olobela yango, mais pourquoi kaka mwana na agitation? Mpe tomonaka mambo président wana asalaka, apesaka bato babizu na bapiscine bongo. So apesa ye bizu, yo koyeba so nde babizona, yo koyeba. Donc babiloko mosusu faut kobetela yango maboko te, faut kokataka lien wana. So omoni ke bato wana balingi basala baje na bango, bomba mwana, protéger l'enfant, protéger l'enfant. Bakotala yango te, eteya bana na biso te. Tosala miziki mpo tokende na miziki, toteka miziki. Nyonso ezalaka jaloux mpo président France aya ntina Bandala amela nini, bino bagaulois boka jaloux. Omela, amela nini? Biso tokotisa Kasavubu, bakotisa première commune oyo ya première président ya mboka Kasavubu. Toza Matonge, Alina Foreman, chochocho baoleka Bandal. Wenge nde esala Bandal, ocomprendre? Macron aza liloko te. Macron nde kuta otelema, toswa liso petit wana, eza kaka mpe kaka baindiscipline mpo mwana mwana moke, mwana Macron wana bonga na camarade na ye. Ntango bavisa ekoma kokoso, bazolela bavisa kuna po bomanke. Nga visa, visa déjà nga nalonga bavisa na Kisasa wana bien. Baya babeta Paris foot, so abeti 21 ta, obeta 20, omona mpe lobi aganye mo eloko na ye, aosinvestir to vivre. Qui vivra verra. Tokobangaka bangaka mpe bamacron wana ti po Macron nga ntina ya poto na 2025 fo ya longwa. Répétez bien, Macron so nga na ye na 2025, yo fo longwa. Aolongwa makambo osala, omona te ke France baosepela na bango na ye te. Ye moko amona te ke atokɔta na makambo ya politike ya mboka wana, obacomprendre te ke France baolinga ye te. Mwana moko ya mokie, makambo mabe pididi, donc omona te baosepela na ye te, baosepela na ye te. Baotala ya mokongo tchetche ntekolo ya mokongo, donc aoleka te, jamais akoleka, ocomprend? Donc akoleka jamais. Mpoka ye na Ferre basololaka te, yango boki pasi. Basola ndeni? Ferre mokolo makambo mbula mwana ba innocent. Oh, naoyebisa yo, petit wana ebele 30 ans, petit Macron ebele 30 ans. Président de la République obenge petit? Yango mboka na nga te. Yo mona nga nakoya natelemela Fatshi, naosaka boye, ye ya mboka akende bamboka na ye, asola nie, nga na ntina nango. Voilà, mesdames et messieurs, comprenez? Nga nakozala na Japon, nakozala na Japon, na mboka ya basofia Mojitu, mpo nga na mwasaka na Japon. Donc nakende exil na nga na Japon, na bafrance wana. Lelo ekomi bakomi oteka safu kwanga kanta yalala zemi ya bilamba Martins Masinda Birado Prince les Amunda. Nakoyaka France mpe mosusu tobeta bapoto miki, mais poto minene ya na kati ya Japon, na mboka bave na nga emutetela au Japon. Te, totala na baforce acteur aka ye moko. Film tout omona, ata ya porno, acteur aka ye moko, acteur aka ye moko. Donc sikoyo natali makasi na ngai, baya balingo badiembela ngai en tant que Kulu Dimba, première sapeur clip. Ngam na ye na makambo musicien na clip, sapeur akota clip ya musicien, c'est moi, tu comprends? Donc sikoyo ntango namoni bato tu baomwa mvie ngali vagabondage shot ya moshundu, nabengani bango, nabinga mo, natikali, natikali wana tant que mbiaka, tant que scuba, en tant que eze moliso ya banzambe. Yo nde balongola yo, nde bango batika. Balongola nga ere oyo. Sikoyo kolongola nga mpo komisanga nani? Madeso alongwa koma nani? Bato na kati ya prison baolinga batia nga na koma vunguli. Bato mosusu batie nga na linzanza, bake na nga guerre, babenga petit pois. Moto aboye bolongola ye, ata ya kotokisa bana bakolia, ata na ntongo so bachauffe bakolia mpe bango moko. Bato oyo balobaloba nga aliaka bango te, me bango baliaka nga mpe naleki bango na bagalon awa. Nga na mwana oyo Wemba atikela testament ya mambo ya bilamba yango, moni nabangaka te, ata na caleçon pamba soki baye na beta, nabeta nga motakala na nga na nkoma otatai na nga te. Madeso bana. Oza mystique. Ngai na moto ya makasi na cope oyo. Donc cope oyo mpena banda papa Wemba kenda, cour yango tocomprendre te. DJ, cour yango mpena tocomprendre esu te, tocomprendre te, tocomprendre te. Landry Dora, tocomprendre te. Maître, ocomprendre, tocomprendre eloko esu te, po professeur akenda mikanda na ye, professeur akenda na mikanda bavetata mpe bakoma aye pene obi. Professeur papa Wemba ti, papa Wemba akenda siko na mikanda na ye, siko akenda na cour, atika mikanda. Madeso abana tant que bidel de la salle, zwa bazwi wapi? Ok. Voilà, merci beaucoup Madeso Abana, toujours na ye, toujours continuer émission na biso lelo na musique congolaise. Soki totali numéro 1 ekozala nani? Ah ouais, allez. Numéro 1 musique na numéro 1 na musique, Ferre. Bo totuna na totuna na makambo wana lisu ere oyo. Hein? Ere mpena totuna na makambo wana. Pourtant ba Vincent bapesa bakiti fanda, VJB zwa kiti fanda, V Kofi zwa kiti fanda, tika nga na mema bato yango. Po ale seul moto akointerprete bavoix nyonso ya Kisasa oyo na bato bakufa na bato baza bayebaka mwana makasi bongo acomprendre tous les cours. Aza kaka makasi na mathématique te, po français koma konyokola ye. Aza wana biologie, français, mathématique, physique, chimie, aza na bacours tout. Bato moni Werrason apesi mwinda na concert Héritier Watana, bapesi mwinda. Ya lisolo ya libala exaucé wana, ngai nalobi deya trop, nalembi. Répétez ça. Lisolo ya libala exaucé, nga nalobi to nalembi. Libala exaucé ya nini? Oh. Yoyebi te ke exaucé bapeseli ye prédot déjà. Epa nani? Mobali na ye ti. Sikoyo minda wana na famille en tant que wata akoli na baexaucé, kosokolela bango bacaleçon, koningela bango baketch, koketika bango na baécole, kokatisa bango baprince. Batalika ah na famille mama mpata, na famille mama mpata baza na bana mibali te, bana mibali te. Babi ah nde eza boye, vie yo ozokende voyage, pesa ye kaka kolema bi te. Ah, petit abengisi ngai, nakopesa yango mokili emona ye, mais koleka mikolo ebele te, charge ekosila popile. Boki jaloux mpo ya bino. Kofi ayaki, abeli molili molili oyo apesi lumière. Vie molili amonaki nde mobondo ya bato. Donc mobondo soki epesi ye chimie, bapopulation mosusu omoni yango maike na banda okita na hélicoptère, bakokotia lokolo te, amonaka i ngai na oleka wapi. Soki ofe ntango amoni molili molili ta bapelisele baminda ye mo mpe azongi abia yo mona ndenge ve alueli. Donc alinga change na micro ve akomi songo loka concert na ye, asanti banke aluka babiloko mwa bagenre oyo asalaka ngo kala, mais oyo basali 2 jours te ameritaki. Siko aya mpe icone ve kofa yemba na banzembo. Soki esali mpasi nde nini? Ferre Werrason honore mpe mwana azodefendre. Ve kuta oyo na festival apoli na mbula nani, na moto ayeli ominda, na moto apoli mbula na likambo na yo, nani olingi nani? Ah, bosiko bolingi botia biso likambo na ve na biso. Apoleli biso mbula, ocomprendre? Apoleli biso mbula, alakisa eloko moko ke toyambula mitema, mpo bato babandi bele bando olinga baprofite na se ya likambo wana. Mosino ota na bana tu babima na maison mare, moto afinga Wera koleka Héritier te. Répétez ça. Oh, naosola yo, moto afinga Wera koleka Héritier aza te. Toka na bacri mosusu, wata abeta malembo kolelisa papa. Toyoka ngo, toyoka ba a te nga atia suzi ya papa. Oh, mais suzi eza aimmortalisé ete oyebi te. Aimez-nous vivant, bozomona personnalité ya Wera na kati wana, mais makambo ayemba eza nango awera te, ocomprend te? Awutaka wapi ntango wana? Wera da bakaba wana kala ke le marquis, ocomprendre? Donc oyembela su Wera te, po baza likambo moko te na Wera. Kanda ezalaka na Wera ntango alongwaki maison mère, ake le marquis, nde wana bakanda eyaki wana mpena, kanda ezalaki. Mais ntango déjà ye kosala move na ye, aza su na kanda Wera te, azala na kanda na ye te, azwa immortalise ye kaka. Suzi ezalaka nde singa loyo basuzi na nga bana TikTok bazwi osansi mutu mo bo monoko monene lwa jambo mibenga madeso ya bana so alieli esindi. Mais ya wana mongono ya poto nga na ozipo ba wana nani? Jeune moko bwa matama minene boye abengaka so na TikTok, na comprendra te. TikTok ekomi mosala oyo bato bakomi koliela mbongo. Tiombo na yo moko option sala ya biso mpe bawhatsappin, bawhatsappin, bafacebookin, otondo oloba ngo mpo TikTok eza nango option, eza nango programme moko eyeka boye. Mais komi lelo mpe mwana moko boye awuti mitendi, afingi mpe mboka ko botala boye, makolo mike, plante ya solo solo masuba, mboka elingi epesa mpe valeur. Nayebi ye te, tokola na ye te. Mwana mokondo akozala camarade ya mwana Kasavu, loba eza na bandoto ti ayaka boye, eza voyage face à la voyage ancestral. Oh. Na biso bato tokangi awa, bapekisi mama, bapekisi mama ofinga, bapekisi mama ofinga. Kasavu bo bapekisi mama ofinga. Olobi? Bapekisi mama ofinga. Fingi te, nabongisi ye soutien, nga fingi ye te, nabongisi ye kaka soutien, nabongisi ye soutien, nafingi ye te. Naofingi nde nayebi ye te, ongo te, nayebi ye te. Mosala bato baoleka. Te, nafingi te, nga abongisi ye soutien, nayebi ye te. Naofingi ndeni? Fo nayifinga motu, fo nayeba mpo nafinga motu. Nayebi na Robino Ankuki wana, nayebi ye, ye mpe ayebi ngai, eza je na biso. Robino eza zuni. Te, na explique, eza exemple napesi, nabi te nafingi ye. Problème na mara ya tumba to nini? Te, ah, yo mara ya ndumba, nga nakoza so na naposa nde na kodemba mona sisi na nga na problème nde. Voilà, merci beaucoup Made Sabana. Mo vers la fin de cette émission. Bandeko batali biso, ba Gaulois partout, ba Congolais dans le monde entier, batali biso, message eza nini? Ba retenir. Ouais, message eza na Kin, Kin Paris, Paris Kin, Kin France. Kin France. Donc madeso bana na bino yo Kinshasa bala bala mbwa pe kinwa soso ujana. Ndombolo lokolo Kongo biloba loba. Ofingi Ferre na tongo, ekozela na yo te famille na yo, donc ba bakobimisa, bakobengana bato mosusu na famille. Mpo nga na balabala, nga nde noko ya balabala. Po likambo ya kaka so ekwei, omona bazongisela noko. Bo nyonso bosala noko nda oloba. Donc bapapa balabala bazali, bayawe ya balabala bazali, mais noko ya balabala ye. Mambo to ezoleka na oyoka, naomona, naozela, nakuna bimi te. Yo nde ozwanga pa loba kaka, naoboya koloba, mais fo naloba mpo namoni bato tu bakomi koloba. Kala dessin animé ando oloba to osala signe, mais lelo dessin animé akoma vova oyo elobaka Papa Wemba. Yango en tant que biso badescendant ya village Molokai, mwana suka moto atika na la liste de bavard, mpo nayebi na bato babavardaka na baoyo batricha, nayebi bango na musique oyo. Asa bona relation mena Kindingu? Olobi? Kindingu. Kindingu aza jeune moko courageux na banda omona ye, mais namonaka ye pe te. Nazala pe Ferre. Azalaka na ndako ya Ferre te, azalaka mpa ya bango. Ye mpe aza communicateur Ferre. Eh, communicateur, mais bongo esengi kaka fo tomonanaka. Ye azalaka na koto na ye, nga mpe na koto na ngai. À chaque communauté sa culture. Malgré bozalaki Léopard de la SAP. Léopard déjà, lisolo wana nga moko ntango nayaki na Union sacrée, baya bacomprendraka te pourquoi naya na Union sacrée. Ntango bamoni kaka Union sacrée, alinga détourner idée. Nzoka kuta uta kupa ve Zakari oyo alia biso na lopango. Répétez ça. Vie wana Zakari alia biso na lopango, tozwaka pa Banza Mokalai, ministre, ex ministre na biso, défunt ministre na biso ya art et culture. Ah oui, donc babiloko mosusu baya bacomprendre te. Yo mona, naboyaki interdemande na kati ya babar, naboyaki injure publique. Mieux vaut que la SAP tosala sapologie. SAP elobaka te. Donc nde natelemi boye, mutu to libanda nakoloba teke ngai oyo, ngai oyo na osala bagemo non. Mutu ye moso otali obi aa te, ta lunette na ye, po lunette oyo nde aboye emonisa bato tu mitakala, me nabo oloba na bato awa. Obi nini? Naomona bango oyo oyebi kaka. Obi? Lunette oyo nde ayemonisa bato mitakala, me nabo koloba mpo bato bakocomprendre. Bato bateli baoleka boyoma. Silisi bango kala déjà. Nayebi moko na moko eloko asali na kati ya se na ye kuna, ngai nayebi kaka nde natelemi. Tokomi na suka. Hein? Donc bagaulois, bagladiateur, babataringe, tokende kaka tosabone. Medain ebimi déjà, donc tokende tokota na page ya Papa Hervé, totala baclip na bolamu oyo Papa Hervé azosala. Tosengi na bagaulois, bagladiateur, mpo tona 90 déjà pourcent ya billetterie na biso. Donc billet ezotekama koleka fufu na malewa, ozo comprendre? Donc billet, bato tu billet, Yougoslavie billet. Donc bato baosomba billet mpena, billet ezotekama. Première fois namona billet ezotekama mpena boye ntina ba États-Unis. Bato ku na famille ya Mutombo baa na matanga, me basombi billet. Famille ya Econe Lwa Mutombo, mes condoléances na kati ya famille wana. Mutombo mpo azalaki légende moko boye. Masolo koyaka kotuna ngai yango wana, qui était Mutombo? Koyelanga te mwana moko mikondo jipi solo bakangi ye soki tiktokese eza eloko te. Hein, papa, tunanga Mutombo, qui était Mutombo? Na explique na tombo ya Mutombo ekozala ndenge nini mpona totombolwa nkita ya Mutombo. Mutombo ozala ndenge nini? Totombola nkita ya Mutombo, ocomprendre? Yo koyelanga te mwana moko mari ya ndumba. Donc naza na ntango kolandela babiloko ya genre wana te. Donc bambote na ngai na Birado Prince de Zamunda, pourquoi pas na ne Champindi pleine de grâce, Bestino Bilele, nabosani te bamasa na ngai États-Unis, Isaac Adima, pourquoi pas de Grâce Masamba, les millionnaires depuis les États-Unis, Gaston Bachala, Tchakuvuza Libula Mandefu, masa na ngai Shagi Mavoka, le super mec, Eridi Boyoko na kati ya Afrique du Sud, na mboka na bino, na mboka ba Didier Chombo Petit Jésus, na mboka ya ba ve na nga Djenga. Donc ve na nga Djenga, donc libanga oyo mpena alingi, donc flèche d'aller ya compagnie en retour, donc ba Air Force One, Air Force One. Donc, papa na Joyce. Papa na Joyce, namonaka mpe Rombox Yaniki Nia, Rombox, Rombox balelaka lelaka oyo abwakaka ye te. So nde lelo nabimisi ye mpo namoni ye asangisaka ye, akozwa bato ya kala asangisi bango, basali mwa force moko. Namoni mpe mwasa na ngai Tchetchen te kolona mosika, namoni mpe ve na nga sage. Donc pourquoi pas nazala ingrat te, napesa numéro na nga plus 243 ya Willi Mosheni, ya Dada Mundo Sikoto, ya bagisele Masaka, 81 45 94 934. Moto to amoni ke nafingi ye, ye mpe akotaka afinga nga, mais moto to alandi conseil lisolo na osolola par rapport ya bien ya art culture ya mboka mpe sape ya mboka oyo, asabone na chaîne oyo. Na kozala ingrat te, namoni Grâce Sens depuis Paris, Philo Kigoma, pourquoi pas na Miel Base plateforme, Junior Malaïsa Malakosha, le polyvalent, et maître Nitro Kaninda, le plus suspect, Mala Youssouf, yo yebi kaka. Donc bandeko na nga mpe Base Creser, namoni Japon Dora, namoni Landry Dora, donc baza ebele, maître Jaki, bango tout. Donc bato tout balelaka ngai, bana Matonge, bana Kasavu, bana Bandal, Laetitia Kibala, Kibala Chou, Fani Malembe na kati ya lac Moero wana. Yo yebi kaka. Donc il était comment Guy Bokopolo, Kude Ratakatse, pourquoi pas na le banquier Billy, Syria Gola, Fabrice Fado, double F, boss. Donc yeka masolo ya ndeke. Donc toza wana Dani Nzila, Malik Nzila, je vous aime. Bruno Zulu Miguel na kati ya Luanda na pesi bango mbote, famille Mobimba, Mama Diamant Noir na kati ya Ngiringir, Amina, pourquoi pas Trésor Niembo, je vous salue. Et na pesi bureau tout ya Ferregola, ba ba ve na ngai, ba DG Mpolo, ba ba ya Visa Ponda, ba Orsino Numeni, ba Richie Mubiala. Donc na pesi bango ba mbote, bango tout, donc ba Jires Zamba na pesi bango mbote. Ba Tchétchène te kolopé na ngambo wana, donc oui, big up. Kitoko. Merci beaucoup Made Swabana, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, c'était pour moi un grand plaisir de recevoir pour vous Made Swabana, donc grand sapeur, Moko Aba, Jet Set ici à Kinshasa. Mesdames et messieurs, comprenez vraiment, la série continue toujours avec Yannick Wenge Motatona Kibonzambe ici à Kinshasa, avec cette émission Jeep à Vérité. Merci beaucoup à Air Force One, papa la Joyce, Joyce, happy birthday to you, I wish you all the best. Joyce, mwana, il y a Air Force One, oyo babengi yeyeye. Merci beaucoup na Selenge Fashion, mais Selenge Fashion, babi 3 fois King Kabo, 3 fois King Kabo, la PSO Mote, pourquoi pas na CG, CG Chide de Brazza, balobi CG Chide de Brazza, CG ba homme d'affaires. Merci beaucoup na batu tout botala rabiso, s'abonner sur Zaïmba la liboso, aimer, partager, commenter et ça la biso malamu mingi. D'ici là, portez-vous bien avec l'espoir de vous retrouver au prochain numéro. Ciao. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala ba film ya bien, otala ba émission ya bien. Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Aïe aïe aïe. Balobi biso toloba mingi te. Mosala nde makambo. Abonnez massivement la chaîne France Kin TV et pas Yannick Wenge be. Yannick Yannick Wenge yo nde makambo. Wenge béton. Doit s'abonner kuna kuna boyoka masolo tu ya politique, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo zongi pa ba Congolais. Yannick Wenge yo nde makambo.